Balandinion sensible. Bonjour, gros bisous, gros bisous. Et vous êtes cœur sensible. Tout ça, kaka, tant que nous sommes dans le système, il y a un voisin Mouzouri. Bonjour, Kata. Tout ça, tu as un voisin Mouzouri. Tant que tu as un voisin Mouzouri, tu as un voisin Kaka, Kengelika, tu as un voisin Mouzouri. RDC, Mboka yara histoire, Mboka makambo. Mais pays les plus riches du monde. Ah! Makambo ezana mokili oyo. Balandi nyonso balanda ka cœur sensible. Gozana RDC za esengo puisque eza ma bela bakoko eza place où ils allaient être ngana yo bakunda mutolo na biswa eza penza esengo makasi ya kozala na mabele ya bakoko meza na makampe ebele eso pesa milinga milinga tango zo tambola okoyoka pas na mutema tango yo zo tambola neto sunga batu nyonso mema kokeza te. Bande kwa poto, pasi ezali awa. Nandenga osakana te, pasi ezali. Ndeko nyonso yo kangaka portable, oboyi derangement. Tango mutu ya awa zo benga yo, otika kentanswa linga senga. Même sousou eza kapete ta ape son bote. Mais yo loko loza faux esprit. Batona soloka. Boton du wana poto wana. Omono kangi porte. O kangi téléphone. O change numéro. O boy kouta ta bande kona yo ba benga yo. Freme za pas. Eza nini bandeko? Namuni na monde entier. Soki balobi ke ba bimisa ba miss. Congo toza bato ya liboso. Mutako sa binote. Bato minene bazali. Mais la plupart batu ya mike bazebeli situ bana mibali tu onga na moni na misu na zo mona na misu poko mona mwa mbali ya 90 kilo 85 kilo 75 kilo vraiment za mwa pas. Batu basali batayi bandeko oye sengela ki basala te. Batu basali batayi involontairement. Bazala ki penza na bezo basala batayi te. Pona pas. Mutu tu kokuta na yaza licencié. Mutu nyonso okuta na asisa na droit. Moutinyo so koutane asa docteur. Moutinyo so koutane asa la kama kamo kwa minene. Asa la ba diplôme moko songolo. Me azo sengo 1000 francs. Toko souka wapi. Franchement bandeko. Na asa théâtre te. Nga koutina linga kousa ba théâtre te. Na linga kakousa la théâtre te. Eza ka soki na zolobe la faso oyo. Naza impe blessé. Komo na bande kona biso faso bazo vivre na mabela ba koko. Vraiment na mukili batu ba viva ka bongo te. Na solo inande komo ka mobali. Vraiment na kolinga ye moko aya.
akoleka awa na cœur sensible TV. Allô Binine. Le kolaza mouke. Na tindi la chemise wana kala. Vraiment ça fait longtemps. Peut-être ba 3 ans passé. Na tindi la chemise. Ba chemise mais chemise ou alata ki yamona lubi ke na tindi la ye. Me na tinda ba. Nde kwa mbala ye tozo solo la. A tu n'y a bi, ose ba sou se lamba o. Nga bi oui bien sûr. Po ba tutu ba sou ya awa. So ki yi mouta ye ota langa. Na sa mama Dorcas te meto. Me kola ka ko sa la. Do kola ba mama Dorcas. O pe si koto yo. Koto pe ke so gela yo. Moutoutou a sou kota la kèr sensible. Azo lata eloko oyo na tindi la kaye pe oyo na pesiye e salanga bien makasi ndeko na yeba ndeko chemise ya 3 ans passé aye nango vraiment zaki propre e bongisi epe alati tozo sura na masolo ngapi na bi ah vraiment e bongisi o vraiment. Menine eki kolo babandeko ya pasi pe ya mawa. Soke meki ko ya mnene na chemise wana kate. Bo eskize. Na bilamba o ya zanango. Aza mouti ya nzoto mikie. Mena tengwa remarke ke akomi ko ya mnene. Swati pe batuba yebise ke akomi ko ya mnene. Akamati loboko ya chemise akotisi. Ameki ko kangana libumu e bandi ko sala manevre bandeko. Ko sala mwana mbaye na mukile ya pasi. Mwana mwasi kuto ko ko tambola. Ko tambola na ndenga normal eh. Bakoko kabela ope mbongo sombi lipa soto meli mai. Mwana mubali nanya ko pesa yo. Puisque bata mokili li solo ya ndeko chemise na kobeta na sauter ya ngote bata mokili presque bakabaka avec intérêt ayebi ke azo kabela mwana mwasi na intérêt moko songolo me mwana mobali bandeko situ na RD Congo bazo sarabwe bakomi mike bandeko. Tangu yo lukaka baki ya taya Jezi, ya kana RD Congo. Nde pa ipenzo oyo komoni la baki ya taya Jezi, batondi mbeke. Wana na profite kope sa wadani mbamu, kolo versase papa, gros bise wuti na kèr sensible. Tangu pe na keina Suisse, Brigitte Savane, gros bise wuti na kèr sensible. Ouais, na pumwe na Paris kuna, moi j'habite à Paris, hein. Na Strasbourg, na Pessi, Franck, il faut là. Mbote vraiment, et outi na cœur sensible. Vraiment, na lini bino makas. Pe na ville ya Aren, pi chéri la diva force tranquille. Vraiment, bandeko. Na zongi na isolo ya mutu ya chemise. Muta chemise a yibisenga ke. Na tangu batu ba remarke. Ye mo pa remarke ka ye mounene. Ako linga sa le sport a dimine. Po bilamba. E continue go fonctionne na nzoto. Na tangu a ye mounene ze skandal. Puisque mbongo ya kosombe la mamu suye ke salate. Azo maintenir. Po na. Tay na ye. A sa la pe en forme, mais minga so maintenir. Po bilamba o ya zanango. Eko kaka e kaka. Dangu ya ye mounene. Ako ye bate ako la tanin. Puisque bilamba ne zay mouke. So ki a ye mounene fo a sa la mbangu. Ami kondi sa. Selon ndeko wana. Vraiment se ksak nga makasi. Mena kote la boye.
na kota la boyezali fonctionnement ya mboka eza malamu te misala penza comité les athées tozo mona batu bazo ko nettoyer mutazo zwa 1500 francs congolais eza kambonga transport moko soko fanda ka kota musika lokwa ba transport koma katakata o yangi nwa po simbi mutoke makolo a peza kasoba kangyo fraude ba botelo mapapa babandi ko bendo na mabele babandi ko peso ba bijou na ba chege na bato bazo lumba solo toko suka wapi we na leki na makambu oyo iya ba comédien tobungisi ndeko comédien na kombo ya pululu vraiment matanga ezali nanu tokundi ete nanu tokundi ete azaka kana morgue na malili vraiment na pamboni nzambe mingi na pesi ba chroniqueuse na ba chroniqueur nyonso oyo bazali na poto oyo nga na ebi oyo pe nga na talaka atako ba misusu na loka bango eza ba misusu na loka bango me na pesi bino mbote ebele na ba chroniqueuse ba chroniqueur oyo baza na mabele mindele na Europe vraiment cœur sensible et ACP na bino bolobi penza makambu ya ba comédien penza na ndenge esengeli na CP na bino makas na CP na bino makas bolobeli penza makambu ya pululu na ndenge ba comédien mususu oyo bakendaki na kingakati natigila ki bino boloba po biso ba cœur sensible toza a na mabela ba koko toza pe na famille ya te et que ça la passe mingi boyo ko baye ko lokota cœur sensible mais ko tala boye bo sepel ça pourquoi ta na zo tala ke ngana lobite bino kuna bolobi vraiment sali kitoko makasi na moni de show de Nar TV Ayo beli yango. Bravo papa. Namoni la marraine Atatou. Ayo beli yango. Bravo ma chérie. Namoni yaya mwasi. Ayo beli yango. Bravo ma copine. Vraiment, bozwa gros bisous ou tina kia sensible. Namoni ke force kou nezali. Bosala musala bosala musala kitoko wana nde oyo nga katali soki peza na nde ko mususu alobela kili kambwango na pesi ba gros bisous vraiment bosala musala kitoko toza ensemble makambo ezo sama na mboka oyo bandeko mboka o foko tambola disu kuntsiru kaya Wola la na kenda ki place moko ta una ke place moko bandeko bobangate ya bobangate poison eza pona bango moko eza pona bango moko me lokwa toza na mboka ya basorodi ngo pe bankadia pemba fo na sala kaka attention ya makasi na ndenga mkete na kenda ki place moko bandeko ba servir tango ba servir ba tie ba sani ya mbele ba tie ba verre nzambe pe asungi bandeko abosana ki mai na na zwi sani ya mbele nanga na tie kuna pa na ye oyo mta servir na zwi ya ye na tie pa nanga Nzambe pa sungi bande kwa bosa na ki. Soki mwa basi ya kusukula maboko boye. Ake kwa swa basi ya kusukula maboko. Na remplace ba ver. Pe na rapidite kwa remplace ba fourchette.
to bandiko bas prier ba bandiko lia nebi sinde ko mama ke frema bilo kote nana lia yangote pe na lia ka yangote ko beta li bakute mena sa ki toujours ka ne sengo système kaka ya tendresse système kaya koseka mena sina changer ki ba san na sina changer ki ba fer na sina changer ki ba fourchette puisque ba auto ke ndaki na bango za bana ya grande scène nga ba koki vraiment o sanga mabete franchement o bazaka na male ki moko ya cœur sensible. Voilà. Si on a ça, il n'y a pas de bête, il n'y a pas de bête. Si on a ça, il n'y a pas de bête. Il n'y a pas de bête. Pour que tu aies bête, il n'y a pas de bête. Il n'y a pas de bête. Il n'y a pas de bête. Il n'y a pas de le système, il n'y a pas de bête. Il faut que tu aies dit ce qu'on a dit. Si tu as dit que tu as dit, Au revoir, mbote ya suka. Foko za la maele. Batebele bateka bon moto, poka kanakolia. Na chama lili. Na uto chama lili po. Na banayi ko banga, nenge ye cha pou, peut-être ye deranje na video nanga. Vraiment, la souki a ma kambako lobila et sa teli ma ibele. Bo aimer vidéo à cœur sensible. Bo partager. Pe bo s'abonner. To sa kaka na rythme ya voisin mouzouri. Merci beaucoup. Na ba enyos wa Olanda cœur sensible. Bo prier pe po nanga. Le londe to sa boe. To sa le 25. Décembre, na kende église, biso to zali bana ya fe pako. To kende église, to gola la kuna titongo. Yope, kende ko sambela, eke sala bien makas ko fa nanda koute. 2020, oko tango elongo na Yesu Masia, nzamba ko yeba ko bate la yo bana na yo peli botano mobimba. Vraiment, merci beaucoup. À la prochaine. Mon pépé m'envoie bien. Merci. Cœur sensible, Ndema Kambou.